peuple moko toza badinda bakizengi babuluki futa na niveau moko impossible bandi akoti na ndako na yo azui mwasi na yo azui bana na yo atie bango munduki boye en tout cas atozala makasi ndenge nini okusulula okunegosie na yo accord wana basalaki accord ya Saint Sylvestre ama tango basali assemblement basalaki na 2016 peuple on azalaki prêt pour batelema bazoki bokonzi na maboko mais tango Kabila asenga bango 3 combos basali assemblement bango moko baponi Félix abi Félix yo to kamba biso yo to sali président na biso to poni yo monsieur Fayulu monsieur Mbemba monsieur Moïse Katumbe bango surtout wana babité pote biso na to linga kamba biso Félix il faut Nguma à déplacer. Faut Nguma à Tikamaki à déplacer. Alors, c'est ce comme nous lelo que place au bunda badu plus de 17 ans to bunda ka so ko mutabo article no kita ki do konzi à déplacer. Ko lingini. So susu la bino zali que non peuple et continue na passer et c'est nous la bino c'est nous la bino so ko yo boss ngana na bona mboka bokali ba stratégie nini to ko sala pour tamusa mboka. Kaka bino susu boko bundusa ye c'est ce qu'il faut sacrifier le comment il faut qu'on y ait le comment boy besoin de que nous avons besoin de tout à négocier à ça dit boy mais il faut négocier il faut sacrifier le comment besoin à ce que c'est boy botika mais nous avons besoin de belle la révolution peuple congolais à ça nous préparer pour la révolution bon le gars tu pas kufaka na minute ya comment boy on va dans la messe ko solo là donc le rôle déjà place on a au bon quoi ici basé ici à Atiki à déplacer. So, je suis sûr que nous avons la place. Voilà. Mbote na bandeko na biso ya Kianzila TV. Ndenge tolakaki bino na mbula oyo ya 2019 bokolanda biso na nzela ya émission oyo ya École de la Sagesse Congo. Tozalaki à la fois passé to yambaki mobaya na biso to sepeli po ete tozwi ba appel ebele par-ci par-là bandeko babengi biso mpona kotuna biso mwa mituna na mai oyo tolobelaki yango tosepeli koya lisusu na bandako na bino moko na lelo mpona kopresente bino émission na biso ya sika yango topesi bino mbote esika bozali na ndenge bosepeli boyamba biso tozali na mopaya na biso oyo to bengisi ye lisusu po ete mituna tozwi et concerné plus ye nde atulobaki mpe atikaki biso na lisese moko na émission eleki yango tokoyamba mopaya na biso mbuta ni mpiango tokopesa ye mbote mama Kongo kumbu po kobakisaka kombo na ngai mama Kongo kumbu matondo ya solo mbuta ndenge tolobi tosepeli na koyamba yo po ete mbala ya eleki toyambaki yo tosololaki mingi na oyo etali na émission na biso ndenge tolobi ete Sagesse Congo olobelaki biso makambo ebele na mituna orepondaki biso na mituna na biso na otikaki biso na lisese moko lisese yango nde tozwi mpe baapel ebele par-ci par-là olobaki na biso ete Nguma afandeli maki donc développaki moi eloko moko wana olingaki ko développer mais faut attendre tokataki yango tobengisi yo lisusu po ete bandeko babengi bazwa liano na bakestion na bango mboto olingaki koloba nini par là. Bon d'abord na kosenga balandi na biso ya TV mbote na bino soki okotala ngai na tongo bonjour yingi kiaku soki pe na butu bonsoir mbote na bino bo atarda todush lisese wana eza lisese moko za penza na moni ki epesi bato mbili na bilinga na motu po eza lisese motu ya Nguma afandeli maki so okosala ndenge nini yango ngapi babengi ngai mingi babimbuta beloko wana to comprendre te Nguma afandeli maki elingi oloba nini alo yango ndenge mama na biso mama Kongo kumbu abengisi ngai susu na ndeka pona limbolo susu c'est oyo Nguma afandeli maki to sala ndenge nini bande ko ngai
soki bandi akoti na ndako na yo azwi mwasi na yo azwi bana na yo atie bango munduki boye en tout cas atozala makasi ndenge nini okosolola okonégocie na ye po soki oke na brital abeti masasi au père de famille donc oza oblige kaka il faut osolola onégocier alors nguma fandi limaki soki oye na brital oboma ye okoboma na oye po na ba machete ero ba mbeli mais yeba keno okopanza pe maki wana maki panzani au père de na musoso au père de maki donc obandi sous commerce no à zéro alors mais soki oza mutabuanya lito bikino sagesse Congo oza mutabuanya zo tumayele osala ndeni oko négocier il faut ozonga sima oluki mbwa obie nyau oyo hanyama oyo azaka penza na bénéfice te benyau oye okania singa o déposer wana tango ko déposer wana so ngoma osala nini akotika maki ake malembe alembwa obie alie nyau tango ngoma aliaka esenga na ye asala sule loko motifo ape ma mikolo belé ti kuna mpilo kona mikolo na libumu pona nini asa comme actif ale na moment wana yo okozwa maki no déplacer yango alors surtout cela on a Congo actuellement au na Congo nguma fandi le maki so bi bozora makelele otosala bombulu wana e ko simbate il faut qu'on déplacer il faut nguma à déplacer faut nguma atika maki à déplacer alors surtout comme non lelo que place au bana ko bunda bana ko bana suki plus de 17 ans to bunda ka soko mutako atiki bino kita kido konzi a déplacer azi mwana mboka ateli bino ye so esenu la bino nje senu la bino soko yo bosangana na bona mboka bokeli ba stratégie ndenge nini to kosala bo tabusa mboka kaka bino tusi boko ko bundisa ye to ko finalement ko lingi nini so susu la bino zali quelque non peuple et continue na pasi pour passer en otage pour ngoma fandi le maki c'est ce qu'il faut sacrifier le comment il faut qu'on y ait le comment boy alors est-ce que les gens tout comprendre que non ce qui ndeko na biso ngana zali pour Félix d'abord nous expliquer que non ngana za ngolé za angolé ya mbanza Congo surtout ceux qui na Congo na biso zali mwana Congo zali mwana royaume Congo mais les lois sont na que na faut attaquer l'angolais mais surtout totela bi puto bunda puto na pose souci ya Congo et comme bomoko ce que bomoko ça biso pe na bangolana pour Congo zali mama to la chance plutôt respirer donc ndengi bozolo bi ko no so ko bazolo watutu a négocier à sali boy mais il faut négocier il faut sacrifier bilo ko mo beso azwa ki so boy botika na a déplacer na qui tu wana dem de la ligne numéro 1 qui tu wana dem de pas pouvoir et pas force de bino ba congolais bokende liboso. Donc si comme ngota na kati ona maloba te liboso o continuer ndengi yo moko lobi donc lisese yango nga na comprendre yango plus ezokende na pouvoir ndengi na état oyo tokomi nango lelo tomoni ba élection euti kosalema ndengi eleki ke Félix abimi président donc ndengi yo peseli lisese yango ezali lokola ke osengi na biso nyonso bana mboka to soutenir le nouveau président oyo abimi na kombo ya M. Félix Tshisekedi bongo sikoyo ndenge oloba outi koloba banungu kobenda na ezali komona ete ndenge azweli yango na ndenge ya négociation donc pona yo sikoyo na par rapport ya lisese yango eloko nini penza oyo ebombami mpena na kati oyo ekozala lokola leçon mpona biso bayimboka ko eloko ebombami mama soki ndenge bazokona bazokobelela révolution peuple congolais asali nous préparer pour la révolution te mama nazalaki na Kisasa na mois de septembre na moni mama un dimanche na 23h victoire Bandar plein dimanche plein à craquer donc il va pas retonda donc il va dans Mickey ba 16 ans ba 17 ans ba ojana ba net bala la kate so ambiance mama ba ko kena musala R nini ba ko kena classe R nini ba turuki ba sala ambiance ba pasa d'ici la façon mongo
Alors, ceux qui ont une révolution, ils ne peuvent pas se préparer. Parce que la révolution, ceux qui peuple dans la révolution. Peuple, surtout peuple qui ça passe à tout, parce que nous avons qui n'est pas bango. Et si la bango ne peut pas se faire la bango, la bière na bango. Mais mbuta tozolo belaka ki chassa te tozolo bela Congo mobimba. Maman, au moins tozo yoka pe kuna na kikwiti bato batelemi kisangani bato ba marché nyonso wana eza début ya révolution. Maman, au moins révolution ya makasi e banaka na capitale. Bis ngai na première fois na Angola na ndira na Rwanda. Première fois na vacances après 8 ans. Na ndé tant peuple angolais pas mona yiki no ba su d'accord na savimité, ba su d'accord na unité. Ba jeune ba se mobilisaki ba ke ko mona président ba ko mona dos Santos, Eduardo Santos, ba ko tozali plutôt bengana ba koyo. Ba ko bangolais. Tozali plutôt bengana ba to na kindengi su bo la na histoire te bo ko vérifier ndengi ba jeune ka suna ba solo ba sanganaki ba bimisi service pas zongi na suna zamba. Pour aller à la compte de l'élection, tout cela. Peuple, on a préparé. Tant que la révolution est en Rwanda, allez, et ben nous pensons, nous avons entendu, écoutez, allez. Pour Makamutu, et va dire, parce que va dans sa capitale. Pour passer courage, pour baner en haut. Et ça, c'est que pour vendre, na mandra, on a une heure, on a eu vélo, on a champagne, on a eu un vin, on a eu. Pour la bouca, pour téléma, pour la révolution, pour qu'elle ait. Yo vend des hours. Et là, on est dans la carte, il fallait s'organiser. Il fallait s'organiser pour qu'il y ait la révolution. Pour que les gars ne pas kufaka. Na minute où on va voir dans la messe à solo là. Donc le roi est déjà placé au Boluka qui ici, basé au Muséum, à Tiki, à déplacer. Son succès, les gens ont fait la place. Pourtant, pour ça, la révolution est simbité. Beaucoup de choses négocier, et c'est une chose que non, avant la sous beaucoup de un dialogue, bamboule l'équipe. Mais au retour, il peut bien être comme la place Oyo. Donc pour la yombuta révolution té le côté dans tout qui est cas en négociation ko sololana oyo azali mokanya mboka. Maman, d'abord ngata ki Congo. Taki mona Congo na wale wande ngaba kufa déjà. Asa konde bande ngaba kufa. Alors si on a une révolution, fait la révolution ko bien organisée. Mais ça te ba kufa pour na posa mutu moko boya comme président. Pour na posa mutu moko boya comme millionnaire. Pour ba mutu ndo bazeli wana ndoki. Et ça, parce que pour la peuple, parce que pour la raga, intérêt personnel à la famille, à la bango, à la camarade de la bango. Donc, ceux qui ont fait la révolution, c'est la bien organisée. Et ça, pour passer la révolution, pour me dire, profiter, pour me dire, il y a colta, il y a pétrole, il y a alors, voilà, vous avez contre moi. C'est comme Mouta, au lobby plus révolution, en gros, ils ont lobby là. Les biso, la diaspora, ba Congolais, disons en général. C'est quoi, acteur politique en gros. Oh, l'élo, oh, et ça dit que bato bazolo de la plus. Mais c'est Félix, non, mais c'est Fayulu. Bango mi balé wana, ndengi bato batele ba, comment na bango ndengi bazali bato mi balé bango batele mi, bango mi balé pe, ba komi ko beta na mito. Mais bango mi balé bazali pe, bana oyo ba uti esika moko. O bango nyonso tout lo baki bazali ba opposant. Siko ko benda na oyo komi ko wela na oyo komi po. Tout le monde déjà que M. Fayulu a qui n'a pas constitutionnel pour contester les résultats. Du coup, il y a un mois na Congo. Pourquoi le bani non place? Maman, au moins, bon, bon, tu n'as pas souplu Fayulu, président Fayulu. Ça doit naïe à salaire recours. Ça doit naïe. Mais ce que nous avons dit sima, au moins, il y a pas de bali ba uti kaka pa ya tata moko. Pour biso tozola la fumuki mbango papa na zali fumuki mbango tozali bana mvulusi alors bango papa na bango zali la biologie temena politique na bango gine na bango zali papa Tshisekedi bango bele bauti na kolia papa Tshisekedi tango basali mama tango basali assemblement basalaki na 2016 peuple on a zali prêt pour batelema baso ki bokozi na maboko. Mais tant que basali sous negi bazalana basenko wana bandoki ya Congo senko tant que basali moi eloko wana kino to pesa sous chance to keno sous na accord wana basala ki accord ya c'est Sylvestre ama basali assemblement bango moko baponi Félix abi Félix jom to kamba biso jom to sali président na biso to poni yo tant ba corona sili mama
Kabila asenga bango 3 combos. Ay bo pesa ngai 3 combos pour nommer président et vice-président qui est premier ministre a nommé premier ministre maman. Monsieur Fayulu, Monsieur Mbemba, Monsieur Moïse Katumbe, bango surtout wana ba bitte biso ratolinga ngaka biso Félix. Kabila insisté. Kabila ba ngi ngai na boy na ngai Félix. Na linga ko pesa ngai 3 combos. Ba ma bi ou Félix ou pas de combo. Mais or que tant que ça assemblement na yemoko mutu sekedi akuna Félix so na zalaki mwana na ite pa alingaki mwana ko na nguru ote so na zalaki mutu mususu mais ba fani ba ate to moni ka Félix alingi so na mayele Félix na amona poto alingi so na mayele to tiaka Félix bon bati président na bango aza président na bango ya assemblement elongwe tango Kabila seki bango 3 combo ba biti ou soit au niveau Félix ou biso linga sote ya mona ayo tsali badi banga mama toujours na sur la Bible to tama muke pour le tas ba congolais ndenge bakabaka pouvoir tango Esaú pona nzala pona kolia pona lukosa kolia tango asi Jacob kino osoko linga paso lipa pesa ngaki ko konzi o petit joueur non ki ko konzi ki ya bana lelo ko no grand frère ngai tellement ya pour no saki yango esa ni ke o sala make tango mama papa alinga kufa apesa pouvoir tellement il va capable qui me continuer la pouvoir maman c'est des jeux ça dit non de se trouver que non Jacob a une nyoso il y a ce que les gens vont monter alors tant que bien mon pèse le pouvoir mon pèse Félix pour dire il y a pas kamba bino bon faut que aille mon pèse le pouvoir de la président non ton ni maquelle le Félix là président Congo mon pèse le pouvoir conseil na wezani pona ba mbuta na biso mibale wana po ba mo pe nyonso baza bana Congo ba kolanda pe biso conseil ni ko pesa ba mo mibale mbuta Félix na mbuta na biso pa mbuta Félix aza congolais ata la place ba uti na grand frère na ifayo ba uti musika bitumba babundi pasi ba moni ata la yango pona mbuta na biso Fayulu atala leki na ye azo mutema mama wana oyo asalomo tango mwana na ya kufi mais muninga lebiko oyo akufa ki mwana na yete ba oli mwana mais mutazalaki na deso zalaki mama oyo mwana ya ki vivant mwana na oyo akufa ki na mama na yaki mundu makasi mais pona kobatela mwana aprefera ki apesa mwana ale pa ya mama na bokola alors pona mbuta na so Fayulu azana bolungu ya Congo azana bolungu ya peuple wana akende basolola na ndekula yena leki na ye bazo solution pour na peuple wana zomona pasi mama peuple wana bazo kufuna $1 par jour $1 par jour c'est parce que ce qui Kabila atira bino chaleur trouble atika ka leki na yo ndeko na yo usaka bino kaka wana mama eza triste mais pour la même aussi na mbuta Fayulu basolola amona leki na ye basolola batika mbilinga na boba to kufa kuna ikomi guerre baluba na ba Congo c'est pas gentil faut pas yoka na basolola bana mesa ngo basolola basa compromis pour mboka kele liboso mboka ya kimbangu toloba ekokabwana kate ye moko pe alobango yango akenda kokufela pula na este na Katanga kuna Congo ekozala indivisible na yango tolingi biso nyonso tozali bana ya papa moko mama moko tosanga na lokola mutu moko matondo mingi na mbuta na mona biyano oyo pesi biso na kanisi bino pe bandeko bozali ko ya kolanda biso ndenge botunaki mbuta ya noli soki eza clair te bokomela biso botuna biso tokobenga ye lisusu bien tokotuna ye na privé pona ayanola bisika oyo to comprendre te matondo mingi bongo mbuta pona kokoba na émission na biso tozali kozela semaine prochaine qui est nouveau président, M. Etienne Tshisekedi a prêté serment na ye. Le 22 déjà, n'engi ba annoncer biso. Yo lobini etamwa na Congo. Na osenga botala no image oyo. Après beaucoup tourisme sur le plateau. Le Vatican, c'est pas une puissance qui s'occupe des cieux, c'est une puissance terrestre, un petit État avec un immense soft power, c'est-à-dire la dimension de la géopolitique, du pouvoir, de la puissance géopolitique qui ne s'applique pas sur les armements ou la force militaire, mais sur tout ce qui est
du domaine précisément de la religion, de la culture, etc. Ce Vatican qui, depuis 1000 ans, est une puissance temporelle, qui mène une diplomatie hyper active depuis le début du XXe siècle. Le Vatican est présent partout. Ce Vatican qui appuie, parce que ce sont des habitudes qui sont prises lors de l'ancienne guerre froide, par anticommunisme, à marcher main dans la main avec les Américains et les Occidentaux. Ce Vatican qui a aussi, il faut le rappeler, en plus de cette puissance diplomatie, des services secrets qui sont considérés par la CIA elle-même comme certains des plus puissants au monde. C'est ça le Vatican, puissance terrestre, je le répète. Le Vatican, rappelons quelque chose, il a un intérêt direct au Congo, parce qu'il est en train de perdre les âmes, son pouvoir spirituel sur les masses congolaises. Le Congo a une particularité, il a une église chrétienne nationale qu'on appelle le kimbanguisme, qui est issu de l'œuvre du prophète Kimbangu. C'est un des héros de l'indépendance contre la Belgique dans les années 1920-1940. Il a été emprisonné, persécuté, condamné pour sédition. Ndenge mama atuni ngai eza mercredi le 22 oyo akoprêter serment comme mokonzi ya mboka ngana osinga kaka na bana mboka bakongolais basoutenir président Sika bazala ne kaka bomoko po comme tour oyo ya biso bana bilaka photo to contre na système il faut to zo makambo na maboko po yemoko pe kolonga te po bato batombolaka Chine ezali diaspora, bato batombolaka Japon ezali diaspora, bato batombola Corée du Nord ezali diaspora. Uto komona ki mwana ngana oza président de la Corée du Nord atanga na Suisse. Maman eza passe mingi, nous sommes peuple moko toza badinda bakizengi babuluki futa na niveau moko impossible. Maman toza ka biso kana na ba noir mutu toyobola bikolo mususu te ba chinois ba filtre ka bato awa na Allemagne po ba yokola ba européen ba vivaka ndenge nini mayele na bango afai na bango ba désavantage na bango ba européen pe batindaka bato na Union soviétique na Amérique na Afrique po ba yokola ndenge ba africain ba vivaka biso ba gouvernement na biso jamais esalaka itinda bato ba ya kotanga mulolenge nini mundela azali ba fai na place nini nini to kusala poto meta po to kwa na lokola mundele bisu to komi na poto to bani msoka kuvuata komela masanga basi tout ça donc totalement distrait donc ina sura ko yoka ke mono kumputu fuila donc na ko kufana ngana poto kwa fako bongo siko mbuta ezapena wana olobi yango na cas général soko tali pe na moko pe batu mingi pe ba yekoli pe bazui pe mwa ba mayele oyo tokoka kozwa mboka o donc pour ça na osiko ezali biso bana bilaka pour fumu kimbangu nguluzi kimbangu mobikisi na biso baindo alobaki tokokende bana na bino wana bakozwa mayele kuna bakozonga donc pona yo sikoyo na biso bana bilaka tokende kosangana na mokonzi oyo ya sika ponami kuna na Congo bien makanisi ne bandingi. D'abord maman ngai na ko d'abord ngana osala appel awa na osala appel pa ya mbuta mutu sonyanzila longia Congo papa Nkusu na osala appel pa na ye et puis na mbuta menga na matadi na osala appel pa na ye mbuta nzuzi bango miso tout il faut to komina moment o to komi to komina moment faut to koma bomoko bambuta faut ba sangana pa na osala force ya bangunza kosala force ya religion africaine bambuta faut ba sangana po pe na ko pesa maboko na mokonzi ya mboka to kozala ka limanda na minute ko tala bilinga 5 ekotisi biso 5 basala ba intérêt de bango personnel pona bande ko na bango ba représenter mindele l'Afrique alors bango basala ba intérêt na bango ba bande ko na bango awa ko mbuta na kacho malobate basango te bato akimia bango nde bazomema kimia na mama yo ko se mupe basango te ba mupe kasi ba mupe basango basala ki soki basala asu le ko tubela so yo tubeli po masumu nzama li bisaya na butu bakabisa ba colonne o mutana bomaki mutu ba tuté de ba se kwana mikilo ya foko benga wana Congo
na ba fille faut ça ba 5 ba ni donc maman au moins ba tout ba nationalité ce qui moi il est beau ça à 19 ans aza allemand fa que le musola soldat ce qui ba tindi ye service militaire na ngola alors on so akei ako bomba ne bangolé aza na service ba allemand c'est normal ce qui a continué contre ba allemand ko bomanga ako pose na papa na ye mais ako seulement qui après que seulement que non ako kufa bona école nezali allemand ako bomba biso eza bendeli moko basengi wana bazali barepresentant ya mindele na Afrika na Congo donc jamais bakosala na faveur ya Congo bakobundaka bakosalaka tuki no système wana oyo ezali efana libela na libela donc ngana kosenga na bambuta na biso bosangana bosala mpe na ntango bazosala masolo Congo bozalaka mpe wana bozalaka kaka libanda te na moni président abengisaki église de réveil église kimbangiste ebino bambuti bozalaki te fo bozalaka fo bona se force na bino mpe fo bozalaka bakoya so babengisi bango sikoyo soki babengisaki bango te bayebaki pe te balingai bazala kuna ndenge mama bakobengisa bango ndenge soki bamo baza désordre fo basala bomoko donc mpona yo donc olobi ke église de réveil bango baza organisé par rapport bambuta wana oyo bazolobela bokoko ou bien mama bambuta na biso baza na nzela malamu bango baza na fungi mbango mais osenga bino bazala bomoko bazala tiki wana leki bazala bomoko mpo basala force mama balobaka union fait la force papa nkusu azali président na bango abengisa bandeko nini surtout wana basala 2019 oyo basala réunion po babundilaka réunion bakomeloko mokosala force na bango ntango basala bataki wana ke wana fingi surtout papa compata papa wana oyo papa oyo anjili wana mosala yango fingaka na ye aussi papa nzuzi la même chose fo bayokana batika kofinga bayokana papa nkosi papa menga papa nzuzi papa boluka bosala union fait la force dodoko lodino boyokana banza po tokende liboso matondo mingi mbuta nasi bambuta na biso bazali kolanda biso pe bozali koyoka oyo ezali esenga to bosenga na biso bana na bino tozali libanda toza kosenga na bino ndenge mbuta lobi ete boyokana ebongo biso pe awa nayebi ete na émission eleki olobelaki likambo yango bosenga na yo pe répétition ezalaka nango mare ya science ya mbuta okoki mpe kobandela biso pe awa osengi biso nini na kati ya diaspora po toza pe na mokumba monene oyo pe ezozela biso pe tokokende pe kaka kokangola mboka ngo pe kaka nde toza pe kaka boye olobi pe nini mpona biso nyonso toza libanda mboka mbuta na ngai bambuta okecho mbuta odon biso tobenga bakombo tobenga bambuta odon mbuta lumbala mbuta ya mbuya mbuta mondonga tike malabi ya kombo na ye tozo ebele mbuta barésistant zoro bilele fotosala force fotosangana toza na ide moko po bolondaki mondele wana alobi problème ezali eza kabila te problème ezali occupation problème ezali système evandi na Congo wana alors c'est ce que longo tokobina na pa moko déjà que no kiti wana nguma a déplacer maka tikali vide c'est que to récupérer maki to beso to kosala ndenge nini de makambo tozaka malembe mbala moko brité to koresira mote il faut to sangana to tika kofingana omona ka kofingana tobani kofingana da ça presque 15 ans to fingana ka to zwini to bona moment c'est ko to sangana po to kende kotunga bamboka na biso po diaspora ne mtu etombola ka mboka diaspora to pese to za exemplaire to zonga na mboka to sangana po to sa force pe to za be pa parole na biso na kana babeli na biso moko matondo mingi mbuta ya solo pona kobakisa likambo kofingana oyo na ba réseaux sociaux ya solo ezotonga te ezosunga biso te ezokitisa penza biso na se mingi toluka tosolola tofanda esika moko topesa na makanisi balobaka na français ki soki bato nde bazosangana bozosolola nde na baidende na choc ya baidende ekojaillir lumière ekojaillir donc epole ekoya biso totika po kofingana wana ekomema nango biso na esika moko te totika makambo kofingana wana yango penza ezali malamu te mpona biso matondo mingi mbuta na ba réponse na yo biyano na yo opesi biso
na éviter tozali kokoma na suka po toza toujours na sima ya tango liloba ya suka pona mokolo ya lelo liloba ya suka ezali naye kosala mwa rappel moko namoni bato mingi baza kolemba mpona prophétie po prophétie elobela 4e président mais mercredi tozokota na 5e président bozala kolemba te bozala malili te tozaka na nzela toya kotalisa bino tozala kaka soki président aprete serment toya kolobela prophétie eza toujours na nzela kasi soki aprete serment kasi akomi 5e président prophétie elobi nini mbuta 4e président 4 chiffre 4 ti yango elobeli ti tokolimbola yango tozela donc bozanga te vendredi prochain bokolanda prophétie tokolimbola na ndenge ya bosono nango mpenza donc vendredi bozanga te bosabone mingi pourtant tokotisaka bémission ozala na retard te ntango tobosala kopartage soki ozali abonné automatiquement ekomela na telefone na yo bien na ndako kotala bosabone mpe na kopesa biso mpe courage ya kosala mosala oyo mpo todepesaka mbongo mingi netala neti boye ngai nauti mosika naye kokutana na mama eza batransport tofutaka mama mpe adepasa mo akeke kuna esenga ntango kozabone ntango tokomi na babone ebele youtube mpe ekanisaka biso de lolenga oyo bokoki kosoutenir mosala na biso eleka bosabone massivement bongo mpona bana bilaka ya Mvuluzi Kimbangu mpona kopesa biso mpe makasi na mateya ya Fumu Kimbangu okoki koloba nini mpona biso biso nyonso bana bilaka marie na mikolo na matimo moke nakomi mwana Mvuluzi mbutene mwaila kasi ye Mvuluzi nde ye aza nde liboso na biso ye mwinda na biso se ye mwinda na biso mbutene mwaila mbutene lutonadio mbuta chikeva Papa Tuzolana Mbuta Mondonga biso tout soutenir émission ya mama na biso mama Congo mama Kumbu tout soutenir ya moto tout tindika ke ni liboso comme ça tout zaba sunga ya pesa ye bwanya na bolingo pona biso bana bilaka eseli na biso kaka tozala bomoko to sala force moko oyo pe et comme ça la kino to yeba ndenge to kokota na système ndenge to kosola bikonza mboka ndenge to kosala kino ba vwana biso pe eyoka na mboka wana depuis na lwanya na pesi ba batni su mboto balanda biso mama na biso filo na Suisse ndeko nunesi Marcelo na Suisse ndeko nola de Bundes boss de boss espoir pauvre yino ngolo be wona système ngote donc ko ba inde pe na sali pour y aller conseiller dans la matière d'habillement espoir pauvre Bobo Semlov Bobo Semlov il coordinateur de Kandila TV mbutela kuketana Jean kuketana ando ya se de bandekoni surtout na pesi no bamboti parce que vous allez vieux nanga mabise fumu toto na kati ngola kuna buzala kama lambo bunda ka lengombe zonga bomoko mas fanana tika kolala pongi sala mosala ya Mvuluzi Kimbangu na tungunu tika kolala pongi na pesi no mbote parce que vous allez partout na Europe na Amérique na États-Unis mbote na bino matondo mingi na biso pe to sepeli pona koyamba yo merci na tango yo accordé biso pe na ba réponse opesi biso to kutani mbala sima na nzela toujours ya émission na biso l'école de la sagesse Congo ndenge mbuta lobi to s'abonner ebele pona kozwa émission ezali ebandeli kasuka te to sepeli koyamba bayebanso oyo baza prêt pona koparticiper na émission oyo pona communiquer biso oyo ezali savoir na bango to kutani na mbala sima merci bye ndeka to lobi nguma a déplacer maki etikali vide mayele kidi bakolo mboka ezongi na maboko na biso moko tozala mayele po bamindele wana bamburiye biso te po bale bamburiye biso bamoni Congo e bani ko échapper bango po Congo ko kende nango déjà chako ba ko créer tangu ifone zibula meso ok merci ingeta bye ciao